Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Ewunui. Embazie. Bilongo bya kulwe. Yangalala. Esengo bya esengo te. Kiese voga kiese koe. Tsai voga tsai koe. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tolandi matei na biso. To bomba, to sale la pom koloana to bika. Matei oyo toloki. Bile ya molimo. Nzoto pe eliaka. Molimo pe aliaka. Pesi biso makasi. Kolaksike biso tozali bana mapamboli. Ndenge tolandi nzela oyo. Bamindele batunaka tata simo kimbao. Ke kolo Yesu akozonga. Na lonzoto nini akoyana wo. Tata kimbao alobaki nini. Loposo mwindo. Kozonga ya kolo Yesu na lonzoto ya loposo mwindo. Kuna na bayuda atonga kite. Au wanabiso atongi Yerusalemi yango wana. Ezali mapamboli na biso. Ndenge. Kosonga ya nkolo Yesu mbala mibale na loposo mwitu. Zwa kipe ba témoignage mingi ezala bangomo ba mindele. Papa, Pablo Bacana, que Jésus a zamo tout mouindo. Alors, Ayakam balé le bosso, Ayem balami balé, Yamisa tu es alimi et alité. Yamisa tu es alimi et alité. Akoya. Kosambi sabato. Wanande kozala makasi. Wanande kozala pe ya suka. Mokili kosamba. Me eza mokili te. Eza li banane. Biso batonde to kosamba. Yako na lobi. Matei na biso. Tolandi yango, ono kolaksete, bonzoto ezala moke. To banda osale la molimo, potobika. Mokilize ko beba, mokilize koma na pasi. Biso na biso kaka. Ayawano de, kozala biso ye. Pasi. Pour la bonne changement est présent. Ce qui papa a dit qu'on va trouver là, pour Zambali Mbisayo.
Est-ce que ata masumu ekomi rouge makasi akolimisa bi akolimisa te akolimisa eza mpe na bible ke akolimisa mesui balobi tika tika libela oyo ezali na biso ntango kolimisi tozali nango mpe tango nkolo yesu akoya ndenge balobi na biso bomoi ya seko elakisi ke meme okufi soki osalelaki nzambe na bosolo liwa ezali ya kati na yo te seko ezali a tozali boye bapasteur soki amoni moto akufi otya nzoto na mabele oyo wana basalelaka batiyo na maboko ya tata nzambe ntango liseko ekoya olamoki mbala moko motuna moko natunaki na braza oyo ezalaki esalaki mpasi na bato kimwema meso obie laiswa biloko po nini kinona meso kimona meso elakisi nini omona na miso soki nzambe alakisi position na yo nyonso ndenge ozalaka ondimi na yo mpe ondimi te bokondima kaka kimona meso eza matata nchaso ye nzambe batindaka ye te ndenge bobongisa na bilaka na bino po ete komona kimona meso ese tozaya kobongama mabaku mikolo nyonso sikoyo ozokufa na miso ese kosepela malamu kutu ndayiswa mpo biso nyonso tokufi elongo boyo bakosekwa basekwi na bango kimangisimo ye ndayiswa nde yango wana biso nyonso tokufi mbala moko 3 jour boya malamu nde basekwi batelemi bakontinue mokili kimona meso ntango gere eyaka mpasi eyaka yo kotelema yeba kososola malamu avant koloba yawe yozali nzambe oyo bobongisa na bilaka na bino yango nde kosalema mpo bango bazokanisa kimona meso wana nde kolia komela nzoka nde eza na dimension mosusu spirituele merkimona meso bizaleli ya moto nyonso ekoyebana sava olobi nini sikoyo ya tata yango tolobi ke nzambe batindaka ye te oyo bobongisa na bilaka na bino bokokisa yango nazomona mingi poison eza korege mikolo yo oui yango wana bayebisi ta mosala osalaka pozonaka bato kimona meso wala yo olingi layiso bi kimona meso yawe reponse na biso ezali ete nzambe batindaka ye te oyo yo obongisa na bilaka na yo kokisa yango mpo soki biso tosengi na bonzoto ete ekokani na posa na yo te tobetisi yo libaku mpo ya misato kolo yesu aza na nzela
ayako suki sa makamu nyonso yango wana tozoloba ete tobongama ayaki mbala liboso aye mbala mibale ya misato ezali bizaleli ya moto na moto ekosala nini mona na polele yango wana mate ya molimo o toluti kolia sikoyo Mathieu akomaki awa bonzoto eleki mingi molimo ekomi moke yango wa moke nzambe apesi biso mokolo ya lelo yango wana tosilisi boye na nkombo tata mwana pe tata molimo santo amen amen kimbangisimo ye